Bendele TV. Besabone na Bendele TV, Bendele TV, kwaku ba gag ya Tintoko, kwaku be mission be lubu pas comme les autres. Mu plus mabidi, mukela asana kusala be plaisir. On me dit souvent, et Jésus n'était pas noir. On me répète, amesonga mumukwendo. Jésus qui est juif, a ke parler de mariage, et que mumesonga yan, a ke repousse, a ke namoke. Kana moke yimbilandio, yaze moke tambula, yaziwileze, ata moke tambula, Nzambi ndama simbamu, amatuba na unwe, Jereme, Nzambi tata na unwe, Jereme. Miamore, chilamwina. Kokenda nazwa moto te bolingo nanga etika nzoto na nga na defo mona mosala ozonga otoki eza bon non merci Ah, as mulheres de hoje, basi ya lelo. Oh. Ani olobi bongo? Na raisonner mama na nga. Mama, mama c'est nini? Eh, ntango oza na nga ko raisonner mama te. Ntango oza na nga mona déjà mama. Wana mama na ndako, soki mama akufa déjà mama. Donc mama akufa. Non, a mãe tá, tá, tá na vida, a mãe tá sempre viva. E kasi mama azali na ye, bo sikoyo yo oke raisonner, na raisonner mama na mamba bolingo ah nga na yo raisonner mama. Eya na sens. Tô a pensar minha família. Nzete ebetela kake ebangaka likolo eyinda te. Okay. Toyeba esika tobotamaka. Esika tokenda tokende toyeba te. C'est ça. Je t'aime. Eu também te amo. Eu também te gosto. Mwa mosusu oloba elekanga kaka wa. Ah yeah? Yeah. Tá bom. Je t'aime. Eu também te amo. C'est bon. Oh, téléphone eleka ndenge nini vraiment? Téléphone eleka te? Nani yango? Ngai yaya. Bonjour maman. Bonjour. Maman ngai fona ke boye. Nga nazokende dudu. Dudu dudu. Eza dudu wana nazokende dudu wana na bino te. Oloba nini ya parole te donc na programme déjà. Nde telefone esona oyamba te. Banda na banda kobenga oyamba te. Ona bi te lokola deja doya tosolola ne mpe totelema tema na biso yango na bino yaka na nani yango mama na ngai abaluka te te. Naoluka copain na ngai. Nani? Gatuzo. Mama, ndenge mabe te. Nini yango nini yango? Copain nango nani? Gatuzo. Eh nini sikoyo? Kai Gatuzo mobali na ngai. Lobi tozalaki ne awa. Lobi tozali ne awa, to tokabwani ye kutu ntango tokabwani tokabwani ne awa. Wana liboso lipango awa. Oui. Banda na banda Zila nanu, kobenga zila. telefone eleka. Zila, zila pardon zila lobi bozalaki na Gatuzo awa Lobi awa ngai na Gatuzo awa. botelemi ne awa Tozali ne awa. après ntango botelemi Ntango totemi tokabwani ne awa ngai nake boye ya ko. Ya koti ya lupango. Be oui tozala ne banda kala. Mobali na ngai na viva ne. Ah tika nanu ko. Mama Mama kota chaque nanu. jour. Mutu auti okufa pendant deux mois bazopekisa déjà. oti bapekisa oko bati Deux mois tokundi deya mutu. Yo beke lobi bozalaki na. Bozalaki na awa. Pe buso ya boye ko mama na ngai. Mama toke malembe. Gatuzo wana. Naluka Gatuzo. Gatuzo ozoloba wana. Amukuse. Ye wana. Pembe. Ye wana. Aloba mingi yango, Ye- eh, eh, portugais. portugais. Moto aboti biso mama biso komona maaloso. Ngai ya liboso Gatuzo mwa ya mibale. Gatuzo auti otika biso ya deux mois déjà. Donc programme tozosala awa na mama. zila Eh. makambo mosusu ba eza reyeli ou bien ozosala mpo oya kokota mpo nyama mbali obi eza nini Kopesa dusu pasi. Mama, te, non, hein. pesa pasi ya nini na viva na, na viva na Gatuzo déjà depuis kala. C'est là. bosi bosali combien de mois Tosali déjà un mois na ndako. yo Non, kosa po nazwa ni mama. Mobali na ngai Lakisa nanu bolo abe mbala mbala banu mamufuba. biso ye. Eh! Omoni zela nalakisa bino na date. Eh, te, mama, mama. Yango non comprendre te, Milukela mama. pardon, milukela. Mama nini yango? Na cimetière. Oh, na deux mois banda kufa, deux mois yango. Otebani na porte. Okufa na boye komeka bato awa. Mama, Natelemai na Gattuso lobi tokabwani ne awa na ye mpo telefone ne ezoleka te. Mama na nga aza ya kokufa atika biso. Eloko elakisaki Gattuso akufa. Kota eh, Zila zila zila. Lakisa nini ya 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 nini? Oh, nga nazali na Gattuso lobi. Zela tomona ndenge tozonga. Mama. Yo zila. Malembe mama. Nini wana nataka wana oyo nataka libusi zila na lukita. Zila na. Mama nini yango? Aya awa yo koluka Gattuso awa. Aluka Gattuso. Oh na eh. Oh lobi bazalaki ne awa. So toyebisi akufa deya deux mois yango. Oh nani? Mama Gattuso déjà akufa te mama na ngai. Nga na petit frère Gattuso mama biso grand frère. Photo batia mune na nani? Serikali oyo eza ya nani? Mama yo bozali na Gattuso lobi. Tobandeli bandela ozo comprendre lobi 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 na 20 heures nazali na Gattuso awa. Kolela nanu boye te luka Nzambe. Kolela ozolela biso awa kende olela yango na église. Omoni Gattuso akufa kaka na makambo ya basi kaka boye. Likolo ya basi kolandaka basi nde basi mutu basala ye akufa akufa boye. Donc yo il faut luka Nzambe na chaîne. Akufa te nga naloba Gattuso na biso so tozoyebisa yo Gattuso akufa. Tokabwani ne a lobi na 20 heures. Mama biso alobi oboyi. Nga na ye na oboyi. Sikoyo leki na biso aluka passe pa passe. Komina boyoka nde bango. Gattuso bazongi mpona venger basi te boye. Oyo eza vengeance wana c'est pas basi te. Mama moto aboma Gattuso, Gattuso akufa likolo ya basi. Donc yo sikoyo na minute oyo kende koluka Nzambe. Kende na église tubela. Loba pasteur mobali monga bana ko nzela eza mabe mama. Bakufa message d'ailleurs comment ya nzela mabe. Message comment bima yo bima. Mutu aboye bazali na Gattuso lobi losolo pango na biso. Yo bima. Et puis akufa likolo ya basi te eza vengeance. Mama kende koluka Nzambe. Awa buya te. Awa buya te. Kama osala na Nzambe bosolola. Tozali na Gattuso awa te lobi ya 20 heures ezobelaka yo likambo ezobelaka mama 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 bolikelaka bezalela Ah, Nzambe. Naoswana na Ma Denise. Ma Denise Nyakero. Ya papa Fatshi Beton, président ya République. Ma Denise camarade na ngai. Mama Denise, camarade na ngai. Ah. Kasi le 20 décembre ba élection, faut kutala moto akovote. Est-ce que bato akotala baza? To moto na moto aza na esika na ye. Te kupanza kaka sango par rapport bato ebele bazala au courant ya moto bolamu bolamu mpe makasi ya Fatshi Beto fo bapanzela yango sango. Bato kaka esala ironie. Bato ironie Congolais mpe asalaka na eso ironie te. Omoni nzembo ezobeta mikolo Fatshi bilembo. Fatshi bilembo. Akomisi biso elembo monene. Fatshi nde mokonzi. Na baboîte ekomobeta. Nzembo Fatshi ke bula na baboîte. Mais président ke na ba initiative ya kitoko. Président oyo eza ke non soki tovote ye azosala continuité ya mosala oyo déjà ye moko abandi amelona déjà baplace bamakambo ebele ta ndenge Kisasa ekomi kokoma. Tala Kisasa ah Fatshi Beton be tupesa ndi. Mais nyonso wana bokasi ya makopine te mama Denise Nyakero. Eh ba conseil ya mama. Makopine te. Ah, papa kota makopine nange tuba na makopine nange vraiment Jérémie copine ya mama Denise Nyakero mwasi ya président de la République bazosala makambo ya kitoko na Congo. Camarade nazala boye. Boye ndenge nini napekisa ko langage oyo. Papa. Ntango olobaka boye boye ndenge nini? Nge asala mingi nge tuba makambo mwasi buna mais eyeke ndenge yo oza te. Kuva camarade ya mama Denise faut nge va éclat. Hein? C'est-à-dire? C'est-à-dire éclat nge sans ambiance. Donc faut kubanda pelake mutu mosi buna. Ekoki kasi te namona intérieur solano mwa molai te. Pona ozalaka na facilité langage. Mais muke tuba sana bénéfice na nge. Bénéfice otekanga. Bilanga makambo c'est vrai. Yo se mona moto auti mboka yoloba na kino makambo c'est vrai. Nge va kinois. Na balokoso oyo. Bino ye va nki place. Bino yeyo te. Biso yeyo na nini? Banga ngai. Na banga yo. Monde na kote eleki science Ah, okili. lombelanga kuna. Ah. Lombelanga kuna. Monde oyo nga na kote eleki science okili. Oyo okufelaka awa ngemeluta baprince ya minene bamai makambo okomibwaka baplace ya kokufa eza nango ebelebele kuna yo okokufa bapile bateka oyebi libanda bamoziki na ngai chateau rouge so nakufeli niese ya mokolo boye nde baotindela ngo bacotisation tubaka sikima ngoso nakufi nakufi okufi nini kusa litango oyo kuna nge tuli ya muna na lipeka bato litango ya bien nayaki na mwa mobali moko awa. Mwambalo nayaki ne agatuza ah, te kozala ne ka alobi lobi. Mwana na ya mutuki ya kukanguka na ntwala bonso mutu mene nata plateau. Oyo yaka ne wana. Plateau avocat oyo babela na eh. salongo na 5 heures. Asali nini eloko yango? Nzoka oncle na ntina obima na mutu nzoka na obima na mutu akufa deja. Luta buna, luta buna Fania, ah, luta buna. Ah, ngai, ah, ngai. Eloko eza mabe nde okobebisa yango mwa nde ekomi. Tiango normal tout ba clair. Banda obima na nani? Na moto ya nani? Mobala na bima neti nayaka neti ovandi neti osola nzoka aza moto akufa. Ka yo mpe okufa kaka na vite. Boyo nde otika na ah. bomoi. Boyo eloko ya paniki yango. Yo nzila na betu nyonso. Nyonso okufa. Papa tata abota yo aza wapi? Akufa. Mama abota yo aza wapi? Siko lero oyo bakunda ye. Lero nge efana nge kwe ba flamingo. Yeba ete ke bakunda ye. Oyeba ete. Bowelelaka. Okenda mpe flamingo. Akete bana lelo. Mais na age oza su age hotel te. Yo na age mobali amemi na ndako place afanda. Place afandaka zwa fongola ya yo yango yo kazi mukebe nge kangula. Epai ya bango wana tosuka kaka na porte ya lupango. Porte ya lupango. Tokanda sakufa ne to na moi telefone eleka te nayebi te nakeka kaka epai ya bango nakebe donc natuni me bato nyonso mpo bango babandi mbangu papa. Donc à part ye ozali so na mobali mosusu te mpo mobali awa yambo te oketi pa bango seke oaka na ye moko. Oza vie mibali te to oza nde fi ya lokolo mabe wana mabe oza mibali te osango na nko posa oza fi oza na posa vie ya mibali te okozala mpe na mobali nde te so oza na mobali moko me ya malonga te oza nde fi ya lokolo kilo bazalaka fidèle na eloko ya malamu ah. Oza fidèle na mobali parce que aza beaugard. Oza fidèle na mobali parce que aza na mbongo. Oza fidèle na mobali parce que aza oyo aza wana. Yo sikoyo oza fidèle na mobali wana na taille aza te, na beauté aza te, na kolata aza te, na mbongo aza te. Sikoyo fidelité euti wapi? Yo moko pe susu nge va fidèle par rapport ya ndenge pe oza. Te, basi ya boye basalaka mobulu na pasi. Osa mobulu ya nini? Mwasi po asala mobulu fo ba oyo baza Ba oyo ya awa kutu ya ba mm, bazala ata na mwa mibale mibale. Ya wane. Ya doko doko. Place ni elapa ya kulapa. Mais plus dangereux eza soki mwasi akomi nde sikoyo ya mm. wana nde mabe wana babengaka bango bafi ya sekele ya motema eh, oyo motimo sekele ya motema sekele ya motema ya munu nzambi na mu nzambi tubaka na munu mwana ngekitambula munu na nzambi na mu longbawa longbawa kasi keluka mobali na okufaka wapi kaka wapi yo moko oyebi ke foki eglise moye nanu ti ato memo oyebi yo yo so ozalaki so ozalaki eloko nga oza eloko te eh. Ah, ah. Po yo mo pe betu fana ide église te yo mo mutu opiango omilekeli te oleki me oleki église mangembo eza awa eh, oyawa yo soki na église mangembo baboyi mutu eh. ozala na mbongo ozala na mbongo te kende osambela kende osambela oya ozwa biso te zone noko no mobali yango olobi bwanda ozala nde na limete na limete oleki ba église boni ah, ba Moïse Mbiye ke pan ba Mutombo Moïse Mbiye eh, ba Marcelo Marcelo Dodo Kamba Soki opusani moke ozwi direction ya Sendwe, Pasteur Sony Kafuta aza wana. Papa malamu kutu. Oke kozwa le 7 7 na 7 heures. Yo fille de Sarah te. Mm. Fille de Sarah obengami ye na molulu monene seconde de gloire ekozala libanda ya palais du peuple le 24 décembre na 14 heures aye loyaka ye loyaka ye le 24 décembre na 14 heures aye kende ti kende oswa tokepa ya denis nani pasteur petage asalaka bapriere baakende kuna akota na clip akokokokoko nazobela mpiaka naye koluka docteur Njadile teta akonsite oke wapi epa kokokoko aka ye mpe abenganaka bato na eglise omonaka bavideo oyebi ye mpe te tala blouse no olati eh. otie maquillage bien te yango paster wana kuna komona efo nayamba ye napia ye bizu eh. nga mpe soki naza mosala nzambe naozaka lokola ye boye na eglise na ngai eh, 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 bebe ma chérie bandimi ti na eglise yango ye modele oyo. Oyebi mwana mwasi oyo alekeli mayele na ngai Mabichou. Ah. Mabichou. Jerechu. Oyebi ke aye koyebisa biso eh, tomeme na église. Hotel na mobali bwana oke bino Yo mibale. moko. Jour ya délivrance Biso nde église. Mabichou. Jerechu. Camarade naza na losambo. Nzambe ekumama nanu. Oyebi eloko elekeli nga mwana mwasi oyo. Eh. Amati moto. Eh. Akomi tiao. Po aya kozwa nga na yo tomeme na église. église. Hey! Obangi te. Katalai. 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 Obibilo ba noko na biso moko na kikior katalai. Yo ozalaki ya nasomba sumbamus. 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 Sumbamus musala nzo na sumbamus. Natuna ye mpe mobali nango asala nini abi aza homme de fer. Homme de fer. Nzoyo akufa na ye. Yo mpe okufa na yo bebe. Yaka bo yaka bo yaka tokeka to nini yango yaka. Ya tokende pa ya Ozanga koko mwana yaka. koko. Yeka mwana kwisa. Telema kuna. Telema bien epesa mo litongo yeke niange. Mo nde bokómaka so bokweli baproblème eh. Nani? Kendaka boye kuna. Nalobi eh? Kendaka tozoya. Tozoya. Salaka mwa bapa. Sala mwa bapa telema pasi So obimi okangi porte bebe. Okanga porte ma chérie. Mabichou. Jerechu. Yaka to se Ya ya to refroidi. Tobi kende na yo.